Ayembi normal. Papa melisi mwana melisi papa biberon, ça n'a rien à voir de Héritier Watanabe na Werrason. Surtout kota mpe makambo moke ya ADT ya Kimpuyi. Video asali, ozosentir que non, ADT aza na kanda ya kosakana te par rapport makambo elekaki na boîte wana farafara entre Werrason na ndeko na Héritier Watanabe na leki na ye, mwana na ye. Pesa biso nanu réaction Héritier ya ndeko na biso ya Kimpuyi, parce que yo ozalaka aire moko, osololaka mpe na ye de temps à l'autre. ADT Yakim Pouyi, que je salue en passant, c'est pas quelqu'un oyo ko dénigrer Héritier Watanabe. C'est juste qu'à déplorer. Bassin mpona ozala na forme, yo mwasi. Pommade nsima ekoli qui fait grossir les seins et les fesses. Produit oyo eza ya mwana mboka, komona yango. Awa toza simikoli, ça grossit les fesses, les seins, toutes les filles. En moins d'un mois, vous avez les résultats. Simekoli. Ozala ozanga libele, ozanga hanche, t'as pas de fesses, t'as pas de hanche, yaka chez Awa Toza, retrouver solution bonheur na yo. Ozwa motu. Il y a vraiment des vrais résultats avec mes produits. Je vous salue tous. Numéro ezali 07 51 11 09 75. Awa toza simikoli. Hi, this is Natalie Makoma et suivez toujours www.congopromo-tv5.com avec Raf Ngindo, the big boss. Surtout na Raf Ngindo oyo aza na mopanzi wana vraiment ya États-Unis, mboka baexaucé, mboka bagladi. Raf Ngindu, moto akangi États-Unis, taka États-Unis numéro 1, tokende na bango na système ya bamilitaire. 001 quoi, nyonso ebanda awa, internet awa, Facebook awa, Google awa. Donc Raf Ngindu le présenteur, la force qui active Congo Promo. Bongo bokotosa na force militaire na Congo Promo. Bongo nga nde loba ewata. Donc mais mpona sikoyo basite tout bandimi. Moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Raf Ngendo, Congo Promo nde. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Merci na Congo Promo TV pour tout, au nom de Jésus. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Congo Promo TV 5.com. Sans oublier son excellence Raf Ngindu. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Raf Ngindu, Congo Promo. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka. Parce que tozalaka nde na Boston wana Raf, Congo Promo. Monde entier, international. Congo Promo numéro 1 ya basite. Bonjour très chers amis internautes, bienvenue dans votre grande émission que vous aimez beaucoup, Toyo Bango avec Yves Ipan, tous, grande salle la fin de Dieu, directeur des infos, la fin de votre classe continue dans votre, toujours dans votre site que vous aimez beaucoup, Congo Promo TV, avec les boss américains, Raf Ngindu et boss à Boston. Voilà, merci à toi, Raïs Kang, le super beau caméraman. Là, je tiens à vous signaler que nous sommes ici au club Carré. Club eza awa juste l'avenue du Flambeau numéro 230, juste en face il y a restaurant et plutôt il y a alimentation régale. Donc so yi wana na bon marché tuni eza pas kobonga te, il y a tant de choses awa, kolia, komela eza nango ya felita. Biso toza awa, molungu eza te, salaire eza te. Voilà, merci à toi Raïs Keng, le super pour cameraman. Na bosani te kopesa mbote na maréchal Souve IS, sans oublier ndeko na ngai ya kati, hein, balobi unité centrale de Bruxelles, Jean Moulumba. Nabosani yo te, Dadi Diela Andrea de Bruxelles azotala biso. E nabosani te Kabakaba Ngutiko na le champion na kati ya Switzerland, le champion de Genève. Merci aussi na Alex Mwini Paul Evuet azotala biso. E nabosani yo te, mon vieux ya kati Costa stadium ya couleur ya pembe ya Metiola, parce que très bientôt là tozala na ville ya Kinshasa. Aimé Kansai, namoni wana le président ya Claude Ndomasi miko bazobenge likala ya moto mosika te. Namoni mbala moko ndeko na biso ya kati aussi, Mbisi Kiako, papa social, papa métro. Merci na masolo toujours tozosala. E nabosani yo te, ndeko na biso leve Teams Kabengele. Voilà, lelo tozala masolo ya kati, toyamba Josepha Chako, azali petit na nga depuis Yolo. Naomona ndenge azokola, mais lelo Josepha azobeta masolo ya kati, parce que lelo masolo ya fara fara ezobetama entre Werrason na Héritier Watanabe. Donc bamasa biso bazalaki wana, baconfrère na biso bazalaki wana lokola bafredi Akimbe, bango bapubliaki video oyo bomonaki. Alors tonga tosala mwa éclaircissement moke par rapport ya likambo yango. Alors merci aussi na ndeko na biso Chris Tembo le futur, na bosani to Chris Tembo, ndeko na biso Cédric Ntango Roda Roda Bemine. Donc tozokotisa déjà Josepha, donc tozokotisa ye déjà, tobisalaka mwa mote. Ah, yo nde molai oyo wapi? Tovandaka na biso basi ya milai, bolaka nde mwa bangambo banini, donc partout quoi, na bachambre, na baplace ya boye, donc na mwa kilo quoi. Même pas. Voilà, boni santé na yo et puis santé ya elengi ya Congo, elengi plutôt j'allais dire? Non, santé na ngai ça va. Moi nasalaki mwa ba malaise ya moke, bafièvre, bagrippe. Ce jour oyoka mpe voix na ngai eza mwa grippé un peu, mais ça va. Voilà. Congo Elengi, eza nango toujours Congo Elengi. Josepha Chako, elle est toujours na Congo Elengi de Grâce Business Sexy que je salue. Voilà, c'est ça, c'est un peu ça. Voilà, merci. Alors tongo toyeba nanu relation na yo na Koffi Olomide, parce que kosala clip na Koffi Olomide, parce que aza mutu moko, aza artiste moko ya choix, ye mpe nasalaka choix ava artiste asala clip, soit ye moko asala clip des fois luka vraiment basere ya bien wana. Ezalaki nano ndenge nini masolo mpo ke tokotana mozina masolo ya lelo? Kosala clip eza que déjà un an so otali taille na nga, omoni nga molai. Je fus mannequin chez Gabi Amundala. Biso bazwaka biso na agence, tu vois, nde eya kosala que aproposaki nga tosali clip. Je crois eza mpe lelo te, eza na 2011. Bomonaka mokolo mokolo te, eza na 2011 déjà nasala clip wana na Koffi Olomide, ya La Foudre, je crois, La Foudre à Papi Kakese. Wana nini? 2011. Est-ce que c'était facile? Parce que bato bazwaka Koffi Olomide mokonzi ya badiva. Est ce que ezalaki te système ya olela koto kuna te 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 te, ezalaki te to ezalaki nango normal kaka? Parce que bato balobaka ndenge wana déjà, babenganga na États-Unis, na Canada, babenganga ba Guillaume Tisoka, babenganga ba Jibol Mbala, Monsieur Noir, babenganga batuse lutanga nyonso, babenganga mpona makambo oyo. Est ce que ezali te système moko boye to ezali na mwa facilité? Non, c'est un grand monsieur que je respecte, Koffi Olomide, que je salue. Eza te que non, bato balobaka, bapensaka na makambo mosusu, eza kaka bongo. Non, c'est un homme, je suis une femme. Soki aborde nga, c'est à moi d'accepter ou de dire non, c'est tout. Et non que tokende na makambo milai milai. Tosali clip, afuti nga cachet na ngai, c'est tout, c'est bon. Voilà, toyebi yo étant que plus petit ya Héritier Watanabe, moto na teme Gogan. Et na conférence de presse tomoni bino batangi bino bato ya liboso, bagloria Olangi, bajosepha Chako, bajael Show. Biso batangi biso bato ya suka na bafredi Akimi. Esali yango mpe mabe te na balendele bamasa mosusu bazalaki, bamike Lokamba, bastemai, bamasa ebele oyo bazalaki wana. Alors lelo eloko esali mwa mpasi, jour ya concert Héritier Watanabe oyo apesaki yo invitation, oyaki te. Biso toyaki te parce que tozwaki mwa problème mwa moke, toyebi te na part na yo oyaki te mpona nini kose présenter jour ya concert Héritier Watanabe? Déjà, je m'excuse parce que Héritier Watanabe, pour moi, que j'ai la considération envers Héritier Watanabe. Bato ebele tozalaki ebele ebele bazwaki yango te, mais au moins ayebi ke Josepha Chako azalaki, apesaki ngai billet na nga oyo nazwaki. Le jour nazwaki yango dans la soirée, nzoto eza nzoto, nzoto elobaka te ke soki ekobela to ekosala so ndenge. J'avais vraiment envie d'aller na concert wana parce que na conférence de presse nazalaki, mais je me sentais déjà malade. Ebandaki ngai vers 18 heures. Je me suis dit non, koforcer te ya kokende concert. Yo omoni nga nakende concert te, mais à part ça, il y avait rien d'autre. Voilà, mama, likambo ya mokolo ya lelo tobengi yo vraiment ezali par rapport ya vidéo oyo etamboli un peu partout, ba harmonica akase, c'est parfait motema dodo swadi bazotala biso, bayebi makambo oyo. Ba Aime Kansai te, bientôt la tozali na ville ya Kinshasa. Vidéo moko epanzani ya ndeko na biso moko, concert na biso moko ezalaki dans une boîte ya ville ya Kinshasa. Makambo eleki ya minene, batiaki chanson ya Werrason. Fallait Werrason aya kokota na boîte wana na basankara na bamasa ebele bazalaki na bamaître na ye. Ndeko moko aleki wana pour ke aarrêter musique ya Werrason. Abi yo oyebi parce que otaki mpe video yango. Toki tozwa histoire yango mwa moke parce que biso tozalaki te, bafredi Akimi nde bazalaki. Ntango oyoki histoire wana na makambo tu wana, ntango oyokaki, tongo relate na biso, yo otalaki yango. Et puis ezalaki nano ndenge nini? Tozwa mpenza version originale ya makambo yango ndenge yo oyoki etake fan ya musique congolaise, voilà. Là, je rectifie un peu par rapport au lobby en tant que fan. Tobenga ngo ndenge wana Moi, je parce suis que fan r moza de la journaliste. bonne musique. Voilà. Je suis fan de la bonne musique. Sobeti musique na bien, na ozala toujours fan na yo parce que nous biso presque on ozala fan te. So za fan na mutu tel boy et j'ai problème to soutenir rara mutu asala musique na ya bien. Voilà. Mutu mutu aza na époque na ye, tu vois. Mais par rapport à ce qui s'est passé na ndenge olobi ke namonaki, oui, namonaki, parce qu'il faut toujours tozalaka na miso, tozalaka na matoi, toza na mpona kozwa bainformation na source, tu vois. Nakoloba mpe ok, nazwi information vraiment mabe ya malamu malamu te, mais au moins je suis sûre de ce que je veux parler. Le problème eza te que non, ou Héritier Watanabe aza mabe ou Werrason aza mabe. Batikaka kosala bamélange wana ya buzoba, tu vois. Héritier Watanabe aza héritier, Werrason aza Werrason. Jamais bacompara papa na mwana, tu vois. Papa asala carrière na ye mpe azocontinue osala carrière na ye. Alors Héritier Watanabe mpe aza na carrière na ye oyo abandi sika, faut tosoutenir ye. Bafutilité eza buzoba, ya vraiment buzoba. Par rapport ya vidéo, nakoki koloba, j'étais là, je crois que Toi aussi, tu étais là? Oui, j'étais là, mais après, ça, avant scène, avant scène, mais j'étais là, il y avait des gens oyo bazaki déjà wana. Je me suis déplacée, quand on est dans lobby, j'avais un peu de malaise, voilà. Nazongi, mais bato batikalaki. Il y a un moment, j'ai eu un coup de fil. C'était même pas de vidéo ou vidéo batie na internet, non. Babengaki nga nano, oh oui, indi, nini, nini, là-bas. Vu que je dormais déjà, je me suis dit, ok, on s'appelle demain. Nde naye komona, ma grande surprise, natalika na bapage na biso, naye komona bavideo ya bongo. Nde nalukaki vraiment source, nayeba qu'est-ce qui s'est passé au juste. Eza que moni bato ya mokili oyo balingi kosalir bato bazalaka mosika te. Ka moto oyo olia na ye, oyo ozomela nini, na olinga salir yo mpo komona ekee mabe. Eza lokwa neti Héritier Watanabe, bato baosalir ye baa mosika te, tu vois. Héritier banda banda carrière na ye ou banda azala na maison mère, nga natikala koyoka te que Héritier afingi Wera to Héritier alobi mabe ya Wera to Wera afingi Héritier to alobi mabe ya Héritier. Non, nayoka yango te. Eza kaka mokili, bato nde balingi kosala polémique moko boye oyo place bakosalela te, tu vois. Je sais pas, soit disant attaché de presse, ya la team Wata, il paraît. Tokoyeba komoni parce que toyebi ke ere moko Dadi Mola azalaka wana, ere mo ndeko na biso mwa mwasi, ere mo mpe ndeko mwa mobali mpe ndeko na azalaka. Bino ya mwasi ou mobali, je sais pas. Tout ce que moi je sais, nayebi te soki omona ye, je crois babengaka ondenge mabolambo, je sais pas komona vraiment. Tokovérifie comment tokoluka ngo mabolin. Vérifie babi soki Mabolin aza attaché de presse ya Héritier Watanabe oyo nayebi nanu te aza nani. Ben, c'est ça, Wera afallait amata, nde ezalaka efallait amata na Wana bato babengi na oyo telefone nde babengi nga na telefone mpe oyo parce nakitaki sur le terrain. Voilà. Lobi Après nango venir. Bato nyonso basalaka na Ah ouais. boîte wana, il y a des amis qui sont là, il y a des DJ tosololaka na bango, bango nyonso babetaki sani ndenge ezalaki que ngiama efallait amata, nde ezalaka leader moko alingi amata, il faut basepese mwana musique moko ye kosala ke non, batiaki musique ya Héritier Watanabe, bayotia musique na ye, voilà, voilà, voilà. Un moment Wera azomata, il faut basala nini? Bakata musique mpo batia nzembo ya le roi de la forêt. Nde kosala, il paraît, le soi-disant attaché de presse ya la team Wata amataki place ba DJ bazalaka mpona ayebisa bango ndeni bino bokati musique ya Wata mpo botia musique ya Wera. Wera nde nani? Ocomprendre, ezalaki nde babandi koyebisa non, kita a bamataka te. So même otali na video yango, okoyoka makelele wana, babakita, s'il te plaît, descend, tu vois. Nde à partir ya bamaître babandaki korépliquer mpo babimisa ye. Nde omoni esali mwa neti bitumba, ezalaki bitumba te, babandaki kobimisa ye, ye nde libanda, parce que elle a voulu kosemer désordre moko boye, place moko boye, mpona koluka buzz to nde nini, nayebi te soki babuzz yango ebeba, tu vois. C'était un peu ça, mais profondeur vraiment ya makambo, parce que bato babengi babiki batiaki nzembo ya Wera, ya Wera sanoza leader de leader, Wata binaki parce que c'est son Eza de vieux. la forêt mpe akotaki na kati ya boîte yango? Akotaki, avandaki, akotaki. Wata mpe pembeni? Eh. Ezali na ndenge nini? Beta biso masolo nde babengelaki yo parce que makambo boye yango nga nalingaka. J'étais pas Aimé sur Kasai. place, j'étais pas sur place, je peux pas dire de choses que je connais pas. Voilà. Au moins l'information à Moukena, au moins déjà 2, 3 personnes, 4, 5. So balobi liloba moko, cela veut dire que ezalaki bongo. Nakoki korajouter te to nakoki kodécortiquer te mpona nabima kaka. Non, nga aloba likambo eza vrai. Batiaki nzembo, Héritier Watanabe abinaki. Wera avandi pembeni. Eh, abini na ye, tu vois, c'est un peu ça. Maintenant, bato oyo balingaka moto avance te, balingi Héritier Watanabe avance te, bakotina bapolémique moko ya buzoba. Eza nde bango nde balingaki basemer désordre place désordre kosalama te, tu vois, c'est un peu ça. Et maintenant, souci ya Josepha Chako eza nini? Parce que biso tolingaka toyeba makambo oyo. Attaché de presse azosala mosala na ye, azokotela nde motu na ye, mabe eza nango te. Sikoyo souci na yo eza nini ya mabe oyo trouve na kati wana? Eza nini, Josepha Chako? Yves, peut-être bato ebele bayebi nkombo ya attaché de presse te. Mona, attaché de presse, ntango obengi moto attaché de presse ya orchestre songolo ou pakala, tu reflètes juste l'image ya groupe na yo. Oza wana mpona kobomba to mosusu mabe ya groupe na yo, oza wana mpona kopesa information to mosusu ya groupe oyo ozali, oza wana mpona koinformer bato ndenge boss na bino azo aza en fait, oza wana juste pour ton orchestre, tu vois, mpona groupe na bino. Oza wana te mpona bafutilité. Yo na fan, attaché de presse na fan, toyebana esu te, ocomprendre? Po fan lelo so afingi yo mpe attaché de presse ofingo juste, toi tu es qui? Tu es qui mpo banda kofinga, oloba Werrason aza nani? So Werrason aza nani? Ye mabola aza nani? Aza eloko te, aza eloko te. Omoni? Otala yo, oza makasi na procès, oza makasi, oza makasi na procès. Toyebani. Quand je dis ça, naseki. Omoni nga naseki, omoni, omoni opesaka mposa oseka. Nga banga te, me nga nde nabangisaka ye bango lelo. Nga nde nabangisaka, nabangisaka vraiment makasi. Omoni ngai déjà, je suis pas du genre fille mo alobaka ba n'importe quoi. Nalobaka mabe so nde sikoyo naofinga mutu te, mais naoloba oyo esalami mabe, ekokaki kosalama te. Ezala te ke leader moto asali yango, ezala yo soi disant attaché de presse. Omoni nga naa mpe attaché de presse Héritier Watana, boyebi yango te, yeba yango lelo. Toyebi moko yo ozalaka. Ok, Josepha na nko. Makambo ekomi na nko na ye te. Biso tokota ya banani, ya bajide te, molo po tokota ya babebe kero. Na nko mpe naza na Héritier, obengana nga te. Naza na Héritier, okabela nga. Naza na Héritier, na olia na ye. Attaché de presse Héritier makasi eza Josepha Chako ya obomba na siko. T'inquiète, officiellement bato bayebi ndenge ozobenga mabole, bato bayebi nde ye nde officiellement. Nayebi te, nayebi te. Soit disant bato balobi mabola, mais je connais pas mabola, c'est qui? Soki eza marque ya voiture ou eza marque ya ceinture ou eza baGivenchy ou oyo boss na nga Héritier Watana balataka, parce que baGivenchy ya bamarque, ntango mosusu motu mosusu abosanaka oluka ata mosusu ya Givenchy, mais ya Givenchy te, aza eloko te. Biso nyonso bana latime wata, moto abangisa moto aza te. Voilà. Et maintenant, réaction ya Héritier, la réaction d'Héritier Watanabe ezalaki na ndenge nini ntango amoni ke attaché na ye ame komanquer papa oyo aboti? Ezalaki na ndenge nini bino bozalaki wana après même lisolo oyokaki par télépathie? Tout ce que je vais dire, elle n'a pas eu le temps ou bien aza mpe na kilo wana te opusana pembe na ngiama ngiama Werrason, le roi de la forêt. Ana temps wana te, apusana mpe te pembeni kuta mopepe to mosu apartir mosika, mopepe obete mpenza pa na mire apasuki. Eza ke amataki mpona batiaki nzembo awera nde désordre wana esalami. Même pas bato ya maison mère, t'inquiète, bato ya maison mère bazali na bango mosika, bavanda ye na bango. Esalami ye nde na babuse na ye, azoluka batya ye ka nde omoni ye ezalaki ye na bamaître, bamaître ya boîte bazopekisa atika kosala eloko azosala eno ye na Wera. Okotela maison mère mpona nini? Toyebi yo plus petit Héritier Watanabe, ozalaka na Wata. Yves, moi je suis nakoloba naza babengaka biso presse pamba te. Toza na mpo tolobela makambo, tolobela makambo bapolémique mosusu te. Ezoloba biso toza na mpo toloba so ya minga, parce que eza moninga moko consœur. Oyoki ke consœur moto asali yango, il faut yamba kaka moninga consœur mpo todévelopper lisolo. Nazokotela Wenge Musique ya maison mère te, tu comprends? Tobanda na Héritier Watanabe de quoi, de Wenge Musique ya maison mère. Lelo mpe le Héritier asali mpe nini na ye, toza na ye, tu vois. Toza na ye, eza te ke nazokota, nazo déplorer juste que buzoba mosusu, mpo nga na olinga te bapota lelo Héritier Watanabe. Buzoba na olinga yango te lelo ti lobi, na olinga yango mpe te lelo bapota Werrason buzoba, parce que mutu moko bo aza na kati ye nde azolinga apolémique place bakopolémique te entre papa na mwana. Wera avandaka na coin na ye, apesi Héritier chance na ye, asala album na ye. Nayoka te place Wera aleka na émission moko afingi Héritier, talobeli Héritier mabe. Héritier mpe jamais, banda na vanda awa, nayebi te, Dieu me témoin, nayoka te place Héritier afingi Werrason. C'est son père, aza na beaucoup du respect mpa na ye, tu vois. Vaut même murmurer ndenge mwana nyonso amurmuraka na sa motema. So papa tindi yo porte one boye, nga na bonanga mokana ezala, mais papa azoyoka te, aza parfait, akosala yango, mais jamais en face boye. Eloko ngai nasiliki, naye komona video moko batie oyo bato ya mokili, soit disant attaché de presse, azoloba Wera nde nani, Wera simba Héritier, basimba Héritier, tobebana ye. Namonaki yango, okɔtaka na bapage, oyebi ke yo omonaki yango, je comprends. Soki Wera aza nani, yo oza nani? Yo mpuku ti, yo mpuku, po bosi no moko oyo yo oluka obundela, ana respect makasi mpo na vie na ye, akoki jamais kotole mpo jamais nga bakotya mbondo awa. Loba kaka na mikosa, jamais Héritier Watanda bakotinda moto afinga Wera, jamais. Oza si? Naza sûr na makambo na oloba. Bongo ntango bayembaki na générique mwana melesi papa bibero wana, ezalaki nani? Tala, eza musique, bon monde ya musique. Soki pene okoti la profondeur te, kobela motu. Eza musique, eza musique. Tomona bapasteur Moïse ayembi musique, mais babimisi ke 666 asalaki boye, asalaki boye, asalaki boye, asalaki boye. Ozosambela cité Betel? Ah non, tozoloba mpo monaka eza monde ya musique. Papa, est ce que soki ayembi ke mwana amelisi papa biberon, bino omoni place amemi papa amelisi ye biberon? Bomoni yango te. Eza juste kaka ayembi na ye, eza et puis ye moto ayembi yango ti mwana obutu boconfond, ye moto ayembi yango te. Bino omoni Héritier ayembi papa melisi mwana biberon e? Mais réalisateur ya makambo tout ezalaka leader, parce que ntango baosala bacri, être réalisateur, attends, être réalisateur, mais c'est pas dit que oyebi bacri. Ye mo oyokaka so ete petit cri okotiango ate tiango na suka oyo, tiango na liboso oyo, tiango boye, oyoki mpe na parole ezobima. Atiango na suka, atiango na ebandeli, atiango nini, mais ekoyembama kaka, tu vois. Batiango na ebandeli, akochange yango te, mpo ye moto akopesa bango cri te. Botikaka kozwa makambo mosusu oyo eza nango normal, bokomisa yango extra. Non, ayembi normal, papa melisi mwana melisi papa biberon, ça n'a rien à voir de Héritier Watanabe na Werrason. Surtout kota mpe makambo moke ya ADT ya Kimpui, video asali, ozosentir ke non, ADT aza na kanda ya kosakana te par rapport makambo elekaki na boîte wana farafara entre Werrason na ndeko na Héritier Watanabe na leki na ye, mwana na ye. Pesa biso nanu réaction Héritier ya ndeko na biso ya Kimpui, parce que yo ozalaka aire moko, osololaka mpe na ye de temps à l'autre. ADT ya Kimpui, que je salue en passant, c'est pas quelqu'un oyo kodénigrer Héritier Watanabe, c'est juste qu'à déplorer makambo eleki, tu vois. Soki otali, abandaki koprononce nkombo ya Héritier Watanabe na ya soi-disant attaché de presse na ye. Alobi mpe bien, pourquoi okoki kotika attaché de presse na yo akende kosala makambo ya boye? Héritier, ezonga nsima, tala nsima, mo nyonso azalaka mabe na ye, malgré to atalisaki Héritier mabe na ye oyo azosala, et non que aza contre Héritier Watanabe. Eza mwana nyonso, tokozala tobotami nga na yo, nga na longwa na bala to nakenda soki place moko be voyage, yo mpe oza mosika, eza lokola neti kaka voyage. Eloko ekaboli bi bango ezanga nango musique, mais ki papa na mwana kindeko esili te. Mpo lelo wata soki vie na ye na pasa oya même que Werrason, soki lelo ayoki petit na ye Héritier Watanabe na pasi, akoya aotala te ke monde na musique. Mpo tomona ebele, totala déjà bango mo déjà nde bazalaki, tomona ba JB, banini, babilo mosusu bake basola te, mais tomona mpe ta mosusu mpe mwana JB azwi diplôme na ye, Wera pa ya eza nango bafitité ya musique, parce que bato mosusu balinga bakotisa yango ndeti ekóma makasi. ADT alobi mpe asukaki: Héritier, tu es mon petit frère, zonga nsima, bato baokosa yo. Werrason a motu oyo yo okoki kosala na ye concurrence te, c'est un père. Oyebi nde bozala na Wera. Wera privilégié yo trop par rapport à ba musiciens nyonso. Là, je n'en disconviens pas. Etali kaka ye moko adétectaki mpoyi. Mais au moins, alobi oyo makambo eza nécessaire. Malgré tout adébordaki aza moto amwana. Eza kwa yaya na leki. Eloko moko boye eleki leki euti pembe na leki. Yaya aza na droit alobela leki soki ekende na ndenge aloba nango. Mais moi, je crois pas que eza na rancune. Bato baninga bakota rancune na buzoba na kati ya orchestre la team Wata oyo biso topermettre yango te. Héritier, c'est mon vieux, otikala vieux na nga. Eza baattaché de presse ya buzoba oyo soit disant bazobenga mabolin. Omoni nga soki mabolin yango soki nayebaki te. Sérieux, nga vraiment. Déjà bokutana déjà? Eh ben, nayebi te so tokutana. Peut-être tokutanaka, mais nayebi te. Nga bakoyeba nga ya, mais ntango mosusu nga nayebi bango te. Eh, nga bakoyeba nga. Nga kutu ebalobaka ke ono nini nini boyo. Nga na star te, nga bandiki star lelo te. Nga banda soki talaka depuis 2011, tiaka ba 2010, so tiaka ba 2008, so 6 age nyonso bakopesa nga, bapesa. Naza déjà mutu moko déjà avant bamona nga na bainternet. Bato bamanda kotala nga na batv na bango, bato bamanda kotala nga na bandako na bango, bato batala nga na artiste ya monene na mboka oyo, eh? Kofi Olomide. Bato batala yango, bayebi ke fio aza lia fi ya télé na nanga fi ya milie. Bomata bokita, nayebana déjà au moins. Jael Show. Jael Show, bambote ebele. Jael Show, Gloire Olangi, Christine Kabeya, kanda ezalaka eza te. Omoni, bato bayebaka kojustifie, bayebaka kodécortiquer de eloko te. Kozala danseuse na kozala figurante eza eloko moko te. Nga nasala clip. Clip eza eloko nazweli yango cachet, bafuteli nga mbongo mpo nasala clip et non danseuse. Tu vois le problème? Bato sikoyo baoconfondre yango wana. Et moyebi ke lelo Héritier Watanabe bazomona neti mwa trahison. Comment pire petit na ye akotela bato moko boye? Et puis oza la seule journaliste oyo apesaka 800 $ na concert moko ya Héritier Watanabe, nde esalaka lelo bato bayeba Josepha Chaque. Mais lelo kaka yo moto yango komokotela nyonso bato mosusu mo te quelque part, et c'est comme si ça mwa trahison moko bolingo osala mpe Héritier Watanabe. Ere moko osola bien na basankara, ere moko osolaka bien na badete yaki buyi, ere moko osola bien. Non, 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 non. Werrason, ere moko osola bien na Je suis pas une fille rancunière, d'abord, la première des choses. Et la deuxième des choses, je suis là pour tout le monde. Voilà. Mais la répétition ya Werrason oyaka nde susu te. Nakozala fan na mutu, mais nakolakisa te ke na fan na ye. Tu vois, eyebanaka nango déjà. Nakosolola na comment, Sankara, nakosolola na vieux nanga Werrason, nakosolola na Héritier Watanabe. Mais ntango mosusu motema na nga nde eyebi ke fan oyo naza fan ya oyo, naza fan ya mutu te. Tu vois, c'est un peu ça. Mais pour moi, Héritier Watanabe, c'est la famille. Abengaka ngai komba miss, ye moto apesanga miss, abengaka nga miss. Alors nga nazodéfendre Wera te, nazodéfendre Héritier Watanabe na Werrason. Pourquoi? Eza papa, oui, papa na mwana. Alors vu que nous, on est jeunes, je suis jeune, fier de dire que je suis Wata. Na bomba yango te, fier vraiment de oyo alobaki naza Wata. Yangi sikoloba sévèrement, ozali fanatique ya orchestre nini et puis ozosoutenir? Fanatique, naza fanatique ya mutu te, naza fanatique ya Nzambe, mais je soutiens toute la bonne musique. Oyo ezoleka neti nga boye, nazala moto ya bato mibale, ezomwa te. Esimba te. Non, non, attends, non, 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 esimba. Tovanda na bandako, ozala osomba ya moko mpe CD ya Rihanna ti osombi mpe CD ta mosusu ya Beyoncé, osombi CD ya banini, oyoka tokaka kaka musique. Mais c'est pas question que so nayoki musique ya motu tel, c'est que na fan na ye. Non, Héritier Watanabe, c'est un frère, c'est mon grand frère que je respecte ndenge arespectaka nga. So nazosoutenir parce que nalinga bapota ndeko na nga buzoba te. Buzoba nazolinga yango te, parce que ezobima ndeti Héritier moto azotinda mabole afinga Wera. Esimba te, ekosimba te. Kaka nde nalobi, naza attaché de presse ya Héritier Watanabe na nko mpe bandima ngo na nko. Mpe soki libaya yango elingi ebanda lelo, kobanda na nko, parce que je suis capable, hein. Bato boyeba naza capable na tout sauf rien. Comme c'est ebele kunde. Okomaka bango, ndeko na biso asombaka bachampagne 3 4 5, asesi fête, abengisi bato, babeli, balie ya ofele. Mabole ndenge yo ozoloba ti komona mabole. Yo soki okomaka mboye. Yo soki olobi bien que non, champagne. truc. Nga abengaka nga champagnard. Fio ayebi nga na ville. Moto nyonso ayebi nga na ville, babengaka nga champagnard. Nakota boîte, namelaka champagne, nasokolaka na champagne, naliaka na champagne. Ntango mosusu mpe so nasepeli te, champagne déjà. Preuve ane esalama te. Boss na nga, boss na nga Héritier Watanabe, eh, wana boss na nga. Eh, afutanga. Grâce Mbisi te nde boss. Grâce Mbisi azo- Omonelanga mpe afutanga. Mike Lokamba mpe azoyo. Afutanga. Omoni nga nakobenga wata siko: "Mon vieux, j'ai un problème." Apesanga, aboya te. Preuve ane, tant que moni famille eza te ka po oliaka, olobi yango sikoyo te. Na mata na podium na bamba 800 $, mpona biso ke ya mbongo ya bombo. Ozwa na lango wana. Ya mbongo ya bombo te. Ntango amata, oyoki wata nde alobaki e casino. Biso toa bato bon, oyebi casino Ebele babangi yo mabe. Yebisa, oyebi casino ezalaka ja banani? Ja bana. Ya bariche. Yango yo obetaka chaque soir. Nako exagéré te ke ya bariche, parce que Nzambe asunga biso, tozwa mwa un franc ya olia, ya omela. Toza na te mpona obimisa vie na yo ndenge ozwelaka mbongo na yo, tosalaka babêtises moko boye, to osalaka soki na bureau nini tosala. Non, toza mwana moyen ya kovivre. Alors yo nalobi, je suis capable ya nyonso. Quand je dis ya nyonso, nafutaka batravailleur oyo nga à part. Omoni nga na Kongo Elengi, Grâce Mbisi na sexy na omo ozela ngwa famille na nga, tu vois. Eza nango te kaka parce que au fin du mois na truc. Non, moi-même là nafutaka batravailleur. Nazomona sept travailleurs oyo nga nafutaka. Wana wapi? Oyebi, boyakomela tina barestaurant, boyakomela, boyakolia ti. Toka mwa bajeudi, baaction, baactivité ezalaka. Tu vois. Ah, donc wana tu bazala bana misala na ye. Namoni na de ya mindele tokona la. Non, eza nango te, tochange lisolo, change lisolo. Alors lelo ntango totala bino bato, Héritier apesa bino confiance, surtout bino bafille. Ndeko na yo Gloria Olangi atolakisa image moko lelo ememisanga mabe, epesi mabe na kati ya net et surtout biso na presse en ligne, na presse en ligne plutôt j'allais dire. Esali mabe makasi na bandeko, esali mpe mabe na bandeko baza bafanatike ya Héritier Watanabe na ye mo mpe wata. Esali nano ndenge nini lelo susu bamona susu yo neti kaka ozokende vers Wenge Maison Mère? Ah non, attends, moi le problème est que je suis ni contre Werrason ni Héritier Watanabe. Nazolobaka makambo oyo esengeli naloba. Gloria Olangi asali video tout comme ndesi okosala video, nga akosala video, moto nyonso akosala video. Afilme na ye, atie yango na internet. Si je me rappelle bien, bafoto oyo place bagloria bavandaki, nga moto namonaki yango liboso chez Francis Dibaya avant namona yango epa Gloria Olangi. Francis Dibaya akanga atie, nga na parle déjà, naomona déjà soirée ndenge ezoleka, tu vois. Namoni bafoto nde Gloria Olangi bazalaki na bajael. Francis Dibaya moto atiaki yango na ndenge paraît, soki Francis Dibaya atindelaki ye ou bien soki ndenge ezalaki, mais ezalaki na Francis Dibaya. Non, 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 Francis Dibaya moto akanga ye bafoto, akanga ye bafoto. Tant que bato nyonso, nga mpe so azalaki alinga akanga foto. Eza bafani oyo balandaka biso, balingaka kopolémique pour rien, polémique ya buzoba, bapage oyo mpe ezobomisa biso, tu vois. Ntango mosusu nga natie eloko, ntango mosusu na baintention ya mabe te, nalakisa bino ke voilà, akofilme, afilme, atie bato bazobina to bazosala bo. Est ce que video wana nde elobi ke Gloria moto aza na raison to Gloria video wana atie basalaki mpiaka? Non, moi j'étais là, nazalaki wana te, me nasala bato bazalaki wana. Héritier asali mpiaka te. Héritier kutu so otali VIP na ye ya 100 $ efutami koleka na ya 50 $. VIP etonda ye liboso koleka ya VIP ya 100 $ etondaki avant ya 50 $. Asalaki mpiaka te. Bato batika koloba ba n'importe quoi. Babiloko ekomi kopesanga bakanda misusu eza yango oyo, tu vois. Batika Héritier avanda, aza na carrière na ye, aza na carrière na ye. Bato buzoba balongwa pembeni na ye, mposo balingi olongwa pembeni na ye te, nga nde na olongola bango na nko, je te jure. Makasi. Oyebi te yaya, oyebi te. Bamasano kutu bajael show, bagloria Olengi bakanela bakoka te. Fara fara ezalaki jour wana, mokolo wana le 8 Zela. Février, obike bokoka makambo te. Yo kozala wana okoka makambo te. Omoninga Papa Tutu, Papa Tutu, Papa Tutu, tout jeune, je te salue. Hein? Makambo oyo. Zela nayebisa yo. Toyebani. Moninga, je suis pas une conne oyo akosalaka eloko ka boye. Non, moto asali nga mabe te, afinga te, non. Nga mpe nafingi mutu te, naolobaka eloko ya claire. Mais soki ofingi nga, moni nga, nga so nalobi na mutu ke na obeta yo, kobeta c'est trop dur. Na biso tokutana na place tosimba, nayeba ona osimba yo, Nzambe na osimba yo. Donc mwasi ya tembe. Yo oyebi. Mais Mwasi bon, ya ba petit tembe. Richard Bon, wana aza petit sœur na ngai ya yolo. Bana yolo mwa kuluna bo comprendre. Kuluna ezala da na mutu obosani. Voilà. Naza Ba Chims Kabengele bayebi ba Patrick Chims Ka- Mbenga bayebi. Voilà. Chims Kabengele wana c'est Voilà. mon vieux hein, ayebi. Francis Tala bayolo wana aza na biso nga na mwana yolo. Oyebi mpasi baloba yolo na na na, na, na mugu te. Mona esi babenga ba mugu na mugu te na mwana yolo. Hein, ne grandi na yolo. Ata na longo yolo mwa baneleki ebele. Beli nga namoni ndenge akola ndenge asuka na mbula nga namona. Eh, omoni bongo oyebi ke censure ekokata bakokanga yo mamolo ba- Non ata mayo ti oyebi te. bakokanga wana minute oyo naza mugu te me nalata posa meme Voilà. Eh, moni posa meme seka na nga finga na nga lobela mabe na répondre yo te mais jour na osimba yo place mokili eganga je te jure mpo otanga siko omonanga na monoko te ya na soda kolanda te parce que mo moto ayeba oloba te ntango mosusu bapesa biso ngolu wana te nde eza boye na oforce mpo naloba nanga te na moto otanga bato bayebi nga baotala nga partout dans le monde entier baokama josepha azoloba naloba te mais so olukeli nga problème na matata koleka komo matata osisa yango. Voilà. Alors, message na attaché de presse héritier oyo Monique asali mbeba oyebise nini pour que tokende vraiment na suka émission sur message na attaché de presse ya héritier parce que nga mpe na attaché de presse héritier ntango mosusu il faut obongisaka. Voilà, bokomi mibale. Tokomi mibale te, nazalaka nga Yo moko. moko, ah. Mais soit disant attaché de presse ya héritier Watanabe, conseil nakopesa yo, mouvement oyo héritier Watanabe eza ya bato nyonso, eza ya bajournaliste nyonso, ya presse en ligne nyonso nyonso, ya biso nyonso. Alors toza basi, lelo tokoluka libala, lelo tozala na bana, lelo toala bavie milai, koluka eloko moko te un jour erendre préjudice, parce que biso toya bato tobosanaka, tu vois. Tokobosana eloko moko bosalaki, eloko moko boye, otambola na nzela, okomi otambola loko oza na fardeau moko boye, moto azokisa o mwana mwasi. Nga nalingi nalobaka te mwasi aza mabe to aza nini, biso nyonso, nga lobanga na monde entier, mwasi nyonso azalaka kitoko, oa mwasi kitoko. Un jour baoya otya eloko na elongi, oyebi te. Ntango baotya eloko na elongi, olalaka na wata te, wata ya mo azala epa na ye, okokutana na ye, obima ata mosusu, ozwi taxi, okendaka wenze, okosala eloko boye, tu vois. On ne sait jamais, oyebi monde ya musique ndenge ezalaka. Monde ya musique, bato bakufa mpona bamusique. Nayebi te soki ozoyebake bato bakufa mpona bamusique, tu vois. Zala prudente, besoin yango oluka kaka place oluka ya papa na mwana oyo ye moko héritier asala yango te. Mpona eza na so nazoloba parce que héritier c'est mon vieux, vieux na yanga moko kutu. Wana ozopesa conseil te, oza koaccuser? Te, héritier c'est mon vieux, na olinga te mutu akende ye na buzoba po oyo babuzoba mosusu eza ye te, eza wata te. Keske opesanga kanda yango wana? Ntango nayoka kombo ya wata na ndenge ya mabe, wata asali wera boye, wata asali wera boye, bato baomona yango te, bazobule kaka eza wata. Ok, c'est pas wata, c'est pas wata, eza individu moko boye aye kaka te. Napetaka moko, nazongeli su mutu conseil, nalobi te te, babiloko boye moni ezongisaka maloba nayoka kanda. So susu eza nini? Héritier Watanabe na attaché wana, nini esalema? Naza na mposa eloko esalema te, parce que biso tobundana nango, tobundana nango kaka bongo. Mais soki olingi okotisa président na biso na buzoba, yo nde ozwa buzoba, ozwa mpena buzoba ya haut niveau. Omoni tous les garçons ville, tous les filles ya ville, so oyo oyebana bango ta mosu, ngai nayebana bango ata naza na 2 ans. Eyebi ta niveau expérience ya ville, naza na 2 ans, parce que na 2 ans wana, na 2 ans wana, tu comprends, na fille to na ye soki monde après sango na ye, parce que non, déjà fille ya milie nabomba yango te mpo namona na place amemanga te mpo toyebani. Voilà, pesa aussi message na héritier Watanabe otala biso pour que tosisa na wera. Son Watanabe, tu es mon vieux que j'aime beaucoup, oyebi yango, obengaka nga miss, nga abengaka o maître supérieur, hein, la pulga. Kokota na buzoba te wana, carrière no eza nano ebandeli, koyoka bafutilité te. Solo bolanda yango, vie na ngai, vie na ngai. Après oyo aloba: ah, petit oyo, petit oyo, garçon oyo, fille oyo, moto asali nga boye. Sala carrière na yo. Kolanda buzoba te. Somo mpe moto aoyelo na buzoba nde sa nuire yo. Kata ye baba loboko etino mabe kata yango. Kata yango. Kata yango vie na ngai. Mpo ba buzoba oyo nyonso etambola oyebi que c'est pas toi. Eza bato bazosala yango, yo oza kutu au courant te. Yo okomaka au courant peut-être so sango epanzani. Nzambe nayebi te nakokata ba nzambe te mais je suis sûr de mon vieux kakotinda moto afinga te. Posa na posa bato bafinga akotinda nga mpe nafinga te. Mpo tosololaka te. Akotinda mpe nga mpe finga motu te nayebi ke na obomba na ba ata héritier moto atindi nga na matindaka te. Biso mo tosala ba buzz na biso na ndenge na biso. Tu vois, rien na nga conseil tolingako mingi eza te ke yo soki yo eh, infiltré to nini nini te. Biso lelo tolingi te ke non bakoti na buzoba moko boye oyo ezanga mitu na makolo. Werrason c'est ton père, même si papa aboti yo te mais c'est ton parent. Yeyebana déjà, tu vois. Po lobi biso te Héritier Watanabe c'est Werrason, tu vois. Kolanda te ko wera ata papa azalaki mabe, bomba mabe ya papa nde osala carrière na yo ozala béni. Moi déjà, déjà tant que biso ba mama to memaka bana, je te bénis, je te bénis, mais oyo akolinga bebisa carrière na yo akozala maudit. C'est ça. Voilà. Et pour na Werrason oyebisa nini surtout na ba fanatique ya maison mère oyo bazalaki tension élevée oyebisa bango nini c'est neti moko bazotala yo je le fais chaque Pour na bato ya Werrason déjà nako s'excuser tellement dans la presse, nako s'excuser au nom de toute la presse congolaise. Eza makambo eyaka eyaki eza eloko ti boporter à cœur, tu vois. Talaka scène yango eleki wapi na boîte, peut-être on avait pris un verre de trop, mosusu akoza ata mosu amelaki moi quelque chose, tu vois. Mais nga nasengi déjà pardon, bolimbisa, bokanisa te ke biso bajournaliste presse congolaise tout tozalaka mabe. Conseil nakopesa papa na nga Wera, Werrason, oza père, oza père, naye komona koza na motema. Ata scène wana elekaki obandaki koseka, oseki oseki oseki, mais eza rien de préférence. Moni papa azalaka motema monene, papa ya motema monene ezalaka nango mpe ta mosusu papa mpe apesi yo mbongo ya minerval kofuta odame olia yango mpe oke mpe classe te. Après ntango papa ovérifie ke non, ah, nakende na école babofutaki minerval te, akoboma yo te, akoboma yo te, akopesa yo kaka nini, punition. Après na punition wana okozonga classe. Mais ce que na monde ya musique, tala ke mwana yo abandi classe ndenge azofuta déjà minerval mpo déjà kobimisa album eza lokola déjà futi minerval, tu vois. Afuti minerval, sopela ye bafleur, azwa diplôme un jour mpe kombo na yo kende liboso. Kolanda bafutilité te mpo nayebi Werrason le roi de la forêt, tu n'es pas quelqu'un olanda bafutilité, tu vois. Héritier c'est ton fils, nga na confirme yango ke Héritier Watanabe, il ne dit jamais le mal de Werrason, c'est ça. Voilà une dernière question: entre Werrason na Héritier Watanabe, nani atikaki boîte avant que tosisa na yo? Là, je sais pas, je peux pas dire que nani atikaki boîte avant ou après, mais tout ce que je sais, bazalaki wana, nani oyo akendaki liboso nsima, là je n'en dis qu'on vient pas. Voilà, mwa mbote na bandeko baotala biso et puis numéro de téléphone biso tolingaka bongo mwa retour retombé parce que namoni déjà ntango ekomi okende quoi. Déjà là, je profite de dire un bonjour à mon vieux BG Bilaou, le Katangais le plus suspect, na, mon boss Keke, hein, mon boss Keke, babi le patron de Carré Club, mon espace Tozali, les Carré Club, ozo Kamali, la Kitoko, musique à Kitoko, restaurant, il y a alimentation, Soka bokomi eza 230 je crois, to ba flambeau 230, bokomona Carré Club, il y a la bonne musique, il y a Bosani DJ. Nabosani DJ te, tu vois. Et tu vois, c'est un peu ça. Tu vois, on se voyait bon mona. Hein? Apocalypse. DJ Apocalypse. Apocalypse abetaka musique ye kuta apesaka bato elenge ozonga taka bato ah bato babima baboîte ba 9 heures, 9 heures du matin. Quand je dis 9 heures sans kokosa, 9 heures wana Apocalypse abetaka musique ntina baniveau moko boye, yo moko olobi ata nazali na 1000 francs nanga tika na bakisa champagne obakisi, tu vois, c'est un peu ça. Mon vieux Kankou Beloti depuis Australie, à mon oncle Eddie Bozin, c'est sa famille Lulubaki baolandanga depuis Paris, nabosani te Pamela Katolo, ma copine de moi-même, Daniela Fukiao, Daniela Daniela Fukiao, Pamela Fukiao, bambote ebele. Ma maman chérie wabota Josepha Chako, la Cour suprême, hein, maman Jetou Bozene, babi Oumela Oumela, voilà. Et je salue Héritier Watanabe, mon boss. Hein, mon boss wana koko na biso Werrason, c'est mon pépé. Voilà. Eh. Numéro de téléphone? Mon numéro de téléphone ya mosala, ah, te. Pesa kaka mpona bandeko baretombe émission to eza Congo Promo avec les boss américain Raf Ngindu. Euh, to baretombe ya émission. Ah, mon vieux Raf Ngindu, bambote ebele. Nalobi Les boss numéro ya américains. mosala, numéro ya mosala, songo ozwanga ezalaka peut-être déjà affiché na Pesa nde na émission na biso, biso tala kaka biso kote ba États-Unis, ba Canada, tokanga. Eza Reste kanga ye. 00243 84 481 0870. Encore? 00243 84 481 0870. C'est un peu ça, je vous aime trop. Si j'avais déplacé mes mots, je vous ai offensé, je m'en excuse parce que c'est pas vraiment de mon genre. Il y a que ça là, ko blessé bafano bazolanda biso, naza na temps wana te. C'est juste que na ninga na tia makambo na mesa. Que voilà, voilà, Glorio Langui, Christelle Kabeawetou, Jaël Shaw, la Bosante, Mike Lokamba, Mike Lokamba, l'archevêque, lui c'est vraiment mon cordon, hein. Nalobi bambote ebele, à mon vieux Chatouzian Naboma, Jonathan Chakozos Makondolo, na Leli quoi. Merci na yo Yves na nengo ya minga pena na Congo Promo, babi Congo Promo takas. Voilà. Merci na ba fanatique tout ya émission to babango avec Yves Pan, directeur des infos. Merci na Raïs Kang le support pour cameraman na bosanité Dadi Diela en direct de Bruxelles. Pembeni wana nazomona déjà ndeko na ngai ya kati maréchal surveiller ça na kati ya Dallas restaurant Elezo babi tuti ye e pembeni wana so nazomona Alex Mbwini mpona heavyweight atotala biso, Aimé Kasai, Mabisi Keku, papa social, le procès Claude Ndomba Silika la moto. Pardon, et de bon, on appelle ça bon guérison à mon oncle Tino Bozene, Tino Bozene. Nzambe abatela yo, abateli yo pasungi déjà. Voilà, mingo bakisa te. Ah, na papa leki na ngai motema balobi Ogi, hein, papa Ogi, bambote ebele, merci. Voilà, donc Guillaume Tissoka, le président tout le Congolais quatre États-Unis, Jérémy Moukulo, sommet du Canada, et puis Mbeli wana nazomona déjà levé Costa du Mekoula ya Pembe Mbetcho, le papa na Badile Diomi, levé Tim Skabengele, Alex Mouine pour heavyweight champion de Genève. Kaba Kaba Mouchikuna. Donc juste un petit conseil pour nous tous ces émissions là biso. Donc héritier Watanabe, il faut être fort. Zala mobali, marambo comme la rabla mibali, c'est d'abord le débit considéré nyonso tout, mais il faut avoir toujours na esprit avec lequel Dieu a créé ce monde, considérer papa na Werrason étant que papa na yo, Nzambe akosunga kokende liboso. Lelo ba JDT Monopole, papa Popi, baza na respect ya makambo oyo bakenda liboso, Nzambe asunga bango. Merci à toi Raisi Kangi, merci na bandeko tout et na cordon na biso Serge Piana ainsi que notre boss Kera Fungindu, un boss na Boston. Merci, à la prochaine fois. Tokosala effort ya koluka Karine Mokonzi, tokoluka Freddy Akimbe pour que tosola masolo bango nde bazaki jour makambo esalemaki. Merci, à la prochaine fois, bye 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 bye.